Bato nyonso balingaka bana na bango bakola na boyokani malamu mpe ya kokokisa. Kote ya bana makambo etali bondeko banda kala, esalisaka bango kokamba boyokani ya mobulu na bomoi na bango na mikolo ekoya. Oyo ezali batuli minei oyo ekoki kosalisa yo na yango. Toli ya liboso, lobela bondeko talela makambo esengeli kozala na moninga malamu. Pe lakisa mwana ete boboto mpe limemia ezali na ntina. Bana bayekolaka na kotala makambo bato bakolaka basala. Yango wana lakisa ndenge ya kozala moninga malamu na bomoi na yo moko. Toli ya mibale te ya ndelo, lalisa mwana na yo ete azwa nzela ya kosenga liboso ya kosimba moto mosusu mpe asengeli kopesa limemia soki moto alobi te to tika. Lakisa mwana ete azali na bokonzi likolo ya nzoto na ye soki alingi te kobakisa moto. Ezali malamu. Lendisa mpe lolenge ya kopesa limemia na ndelo ya bato mosusu na misala na yo moko. Toli ya misato, lakisa ndenge ya kosolola. Salisa mwana na yo ayekola ndenge ya koyoka baninga mpe koloba na molongo malamu. Mpe ayeba ndenge maloba na ye ekoki kosala bato mosusu na motema. Tia mibeko polele mpo na koloba makambo ya koseka na ndenge ya mabe, kobenga bato na nkombo mabe mpe kolakisa bizaleli ya nzoto ya mabe. Lakisa ndakisa, yoka malamu, solola na boboto mpe sengi bolimbisi soki esengeli. Toli ya minei, zala esika na bango ya libateli. Lakisa mwana na yo ete akoki kouta epai na yo ntango nyonso mpo na lisalisi, ata na kobanga te. Bolingo mpe lisungi ezali makabo malamu koleka oyo okoki kopesa ye. Na kote ya bana makambo oyo sikoyo ozali kotonga fondation makasi mpo na boyokani malamu mpe ya kokokisa na bomoi na bango ya nsima.